Bato bakotisaki jalousie lokola banyama, lokola baken piana. Bato moko, bato moko baza bazoba, bayebi code systématique. C'est ça la héritier aza lokola bamusicien mosusu, totie mandefu biloko kati kovo libandi, ozoganga ngo aza de king, oza aventurier ake poto ya sans impact, ya sans idéologie. Comment veux-tu, tu n'es pas musicien, otia tentire ya motu na rouge, ça veut zoba. Nga nakotoba biloko ya batoi te, nga naza futur député 2023. Merci babone tout ya Congo Suisse TV, balobi awa nde makambo ezali, bosabone massivement vraiment. Awa balingaka mamulu mon numéro, c'est plus 243 991 29 14 84. Bobenga mamulu bapona bamessage na bino eleka, oyo mpe bolingaka bapublicité eleka na Congo Suisse TV. Naza awa. Merci à mon partenaire privé Morodi Kekiaro Mokiarostine, et merci à ma partenaire Badega Schengen 5 étoiles. Merci à BBC Lopez automatique et Yamati ya Gisèle Mamoto, balobi femme en express, en express toujours, balobi. Oh, alors nous tendance du binga tolobi toza a tosaka musala. Merci à Joël Mola et merci à mon boss là où tu es, eh, bambote belé, ma maman chérie, maman Monia Iseng Mtabota Mamulu ba États-Unis d'Amérique, Ouvine Bokeli ma grande sœur chérie des États-Unis d'Amérique, bambote ya minango. Bo s'abonner massivement na Congo Suisse TV. Kanabi tozokende wapi, tozonga wapi, babi bosdebeki mamulu bato toza na posa ya Pacho RFI oyo emela biso ni mingi mingi. Pacho RFI, toyoka Pacho RFI eke ezongi, ezongi ekei finalement. Okokofunga na invité na nga na plateau. Bonjour ya Pacho RFI. Bonjour Mamoulouba, bonjour na les boss des boss Tarsis Bukasata la biso. Et merci beaucoup na BBC automatique systématique Gisèle Yamamoto wana parlé. Na bosanité son excellence monsieur l'ambassadeur universel de la paix, Héritier Watanabe la poule Gamoto na tembe. Merci à Sidéji Mampata ma pasteur et merci à son excellence de la Finda. Rrr, direct tout la masse force. Il y a le système direct. Ouais. Napusa kiti, napusa na okiti, fo toswa mpenza. Okoeskize nga mpe mpo nga na batete mpe barige mabe mpo nakenda mpe likolo. Y a pas de problème. Kotala Pacho RFI lelo akomi kokumisa papa oyo afula ye, oyo azalaki papa na ngai mpe aza mpe papa na ngai lelo, big boss Eagle, le roi de la forêt, motema masi de jima pata mama na ezosela gradi. Pacho RFI lelo namoni lelo Pacho RFI, c'est bon komba wera yo na monoko, c'est bon. Pourquoi? Bon, oyo tosalana de la Finda, moto ayebi oka Nzambe. Nazali parmi baconseiller privé mpe na cadre ya systématique. Je suis le seul journaliste oyo okota na chambre de la forêt. Je suis le seul personne oyo azotambola na cadre mona de la Finda, toke systématique mwa eloko ebimi tokambo. Mais namonaki ba il y avait des flatteurs, comme baken Piana, okomoni Alain Pokoko, c'était un aventurier oyo ayaki na ndenge sous-sol, ayaki mpo aloba n'importe quoi, aperdre tel point que non ayebi te ke non nga Pacho RFI, petit ya palais, petit ya bajibe Piana, petit ya badela Finda na ndenge systématique. Bato bayebi direct, yo oyebi na ndenge système mpo oyebi na mwa moto ya système. Mais na ndenge world de la Finda, na ndenge rayon, akoki jamais kolia na ken. Nga na le seul moto azolia à table avec de la forêt. Oui, Arika Mboma na pointe, Pacho RFI, tosali Soliban, autorité morale de la Finda, président Soliban Pacho Panda, secrétaire Arika Mboma, chargé communication Pacho RFI. Merci abono tosabone babi makambo. King Postal Express ya Alain Barakuda azomonte bacheroki, bajournaliste bakenda kuna, Pacho RFI, Marusu Mungu oyebamela biso te. Nazwa 10 000 $ epai Alain Barakuda, mbadi de la forêt babenda mbadi nga nazwa mbadi, nazola moto wirabi ndoki. Okimi boti. Te, po bato tu bayaki, Marusu Mungu ayaki na nga na kozwa nanga mbongo te na ye, opesa kaka opesa copine nanga mo mosala de la fille. Nayebisi e mais Pacho RFI aza nganga, aza ndoki, azwi grand musuni Jano Pétrole na pointe. Papa nga omoni nga nayebi systématique ere okutani na boss, bayebisaka boss mibale misato te. Papa nde namoni nasepela, nga naza Pacho RFI, ozali patron. Nga naza kaka kolobela yo, soki nakoganga naganga, nasepela. Alobi naza na nga na mbongo te, me naopesa yo 10 000 dollars oyo yo banda nano makelele, osala mpe pib. Nasala pib ngam na mema Bozi Boziana. Bozi Boziana azwa 3000. Balobi eza nga te, eza Pacho RFI azoloba. Bozi Boziana azwa 3500, apesa ngai 500, apesa ngai na 4 veste na 4 jean na pale na ye ya yolo. Ngam na ye na babogisi mompema epai ya alebaka kuda na kati ya foire. Tosala makambo ebele na de la fine, makambo ebele. Tokende même tipa ya Zaidi Ngoma. Zaidi Ngoma benga le seul journaliste Pacho RFI, le seul musicien Héritier Watanabe. Héritier ata costume bleu. Ngam na yebisa de la forêt Miel azalaka grâce na bando yemba na nini na maison mère. Nga naza na baimage. Miel abengaka bi ayebisi nga: "Mon frère, nakobosana na vie na nga ti." Po azalaki na mouvement mais po amata na podium, rien. Série ya témoignage, série de la forêt auti obeta na Afrique du Sud, aye na 4 courant, oyebi yango ti. Nakosala nga na miel de son tade, pardon, tade. Prions la paix. Abeta boka primis oyo ya changement de fréquence, teden teden na nini, bang bang bang, bang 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 bang, kindoki. Oreconnaître vie na ovinsone na ngai. Tozonga no Pacho. Nga na fana na de la finda, nga na ye na ndenge systématique, na ndenge mpipa, na ndenge kunda na limete na changer. Nga RFI Ariga Mboma de la Finda, ozo comprendre? Pacho Panda kutu ayumela ata kenda de la Finda apesa ngai 100 $, napesa bamaître 40 $. Nasomi yoko essence. Tosali bacope ya danger. Nayaki na cope Afrika, yo kojouer rôle boye, okobeta rôle, yo kofanda na tempo. Yo nga nakobloke na ndenge kiwanzeza, na ndenge systématique. Il faut fanda na ndenge tempo kaka ndenge alobaki. Nabeti lobi costume ya kitoko sur mesure, tokoti na diplomate moke ebimi, tokaboli. Mais bato bakotisaki jalousie lokola banyama, lokola baken piana. Bato moko baza bazoba, bayebi code systématique. Tokende mokuse. Merci à mon numéro, c'est plus 243 991 29 14 84. Bobenga mamulu. Merci à Sadi Bofula, Jani Osonga Bakaye Mondongo. Oyebi makambo oyo Pacho RFI ezoloba, nazongi su nsima, natali na babi tala nsima, zonga moto. Ferre Gola aloba: "Pacho RFI ozokumisa Wera trop po parce que Héritier Watanabe ayaki kosola na Wera na matanga ya mama na biso Sideji Mapata oyo aperdaki yango." Pacho RFI ozongi makasi boye. Non, omoni, nga nazalaki na voyage, nayaki na Casablanca na Maroc. Nakei kuna, nakuti mboka mindele na mindele. Nasali vite fait, nakiti na Luanda. E nakomi na Luanda na le seul journaliste asali émission na babosi nyonso: o le 21 de Lukapa, o Gaus Kebe, o Kito Panda Shala, o Matuda Mandangi, o nani, Judoka Luyalo, o maître Jacques Supu, o major Teka, o Xavier Lopez, o nani, mama Mege ejo mokonzi ya Kabelo, mbadi nde mbadi, mofiku nde mofiku. Yo oyebiki ngai nazotonga ere nayaki na ndenge systématique po de la fine apesa systématique wasinga leki na RFI ezokende pa boss, fosanga na sous culotte po omoni mbadi. Soki eleki trop, okobomba ngo na kaka na mataki na avion. Yo oyebi so nazotambola kati avion na checking, so amoni oza na mbongo ebele, okeba. Nalataki double culotte, mosusu efandaki na se na ndenge systématique. Wuer ezoleka système mpo naza bien formé. Mais lelo bato lokola banyama, lokola baken piana oyo azocomprendre makambo te, azoperdre. Nga naza moto ya palais. Natuni yo, oza te, yo pourquoi ken piana? Ye mutu, ye nde mutu, ye nde compositeur. Héritier Watana bazali son excellence ambassade universelle de la paix oyo akufaki, azali mare na ye. Ozo comprendre? Aza na droit koya po awuta na maison mare. Ozo comprendre? On change pas l'histoire. Héritier azali na ye anti polémique, alingi nde polémique te. Bomonaka vie moni bakufa, Héritier aya. C'est ça la héritier aza lokola bamusicien mosusu. Totie mandefu, biloko kati kovo libandi, ozoganga ngo aza de king, oza aventurier. Musique ezolapa Héritier na biso. Moto azodefendre musique na biso, azwi odemba, azwi système Wenge, ezali Héritier Watanabe. Pacho refuse. Tokende, tozonga lelo. Ken Piana awuti poto, biso tomoni nini, Tour Eiffel. Pacho nani, Ken Piana ye yo lelo baomema Turquie mpe Héritier Watanabe. Moto amemi Ken Piana eza le King Fally Ipupa. Lelo moto apesi Mama Mamuluba, nga na bandi TV na age ya mwana moke. Ke nakoli na TV. Ken ngam na ye na ba TV. Na roi. Na bien na ndenge yo yebi. Bato tu bafandi mpenza kino plaignant pas tu RFI de la fine. De la fine akoki mpe na systématique yo yebi. Mais RFI ye aza boîte ya palais. Ye aza fort. Ozo comprendre na ndenge systématique. Na biso blague au coin. Po nga naza mbutu na beti ngonga nga ebando lela. Eloko nini yango esilaka te, bokoki mpe kobongisa na bino. Oso oza jaloux ya poto ya Ken. Ake poto ya sans impact, ya sans idéologie. Comment veux-tu, tu n'es pas musicien? Otia tentira mutu na rouge. Ça veut dire zoba. Nga na kotoba biloko bato itenga nga naza futur député 2023. Naza candidat ya la team. Oui, naza candidat ya la team. Na la team toza ba député na so ba baza ba Charlie Ubanga, ba Daniel Masaro. Nga nazo soutenir ya Kamere. Kolo Lupanga nazo soutenir Fachi. Po makambo. Ya bakanga kanga. Bakoka te. Ah, na époque ya Fachi okoka te po nga naza mwana kolo lupango, mwana ya Kamere. Lege ya Fachi. So yo nyonso ese ya mboka tombela bakona coronavirus yo osepela non? Non, ezala ekozala te. Ministre wana yebisaki ya aviation, ya santé wana, aleka mbanga wana, adémentir yango rapidement mpo aza eloko te, ayebi makambo azosala te. Kongo moto eza elengi boye, diplomatie emati boye, yo na balere oyo. Ok, nano etikali kosalama te dans l'histoire, ambassadeur américain akei journée de la femme na province. Biso mona yango po batekaki lupangu to pendant 18 ans, bateki lupangu to pendant 32 ans, ça fait 50 ans bateki lupangu. Mais kolo lupangu sa récupéré lupangu ya Kamere à la tête. Kolo moto atie baborne eza ya Faci. Elenge ekoti po tozwa visa na États-Unis, ekomi nango dossier eza na malamu, tokofuta so visa te. Soki moto mpe esila te. Ezosila. Moi, je suis l'aigle du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mukwa mukwa ntombolo mutu munene, animalu manene. Okoma sira, tokende tozonga. Mais naza siri na nga na moto ya famille. Yo ozobanga Fally mpo bate le king oyo apesi valeur oyo na musique congolaise. Refi no osala émission nanga, natanga bato te. Ngai nasoutenaki artiste wana parce que héritier apostaki ye, waka sol apostaki ye. Ozo comprendre, waza quoi, bato te bapostaki ye. Omoni ngai asali même Ferre, mais tosali ye promotion, tosali ye promotion dime na volume wana, tosali ye promotion et après bino omoni résultat. Tomoku vendo Zakari basakasi misi balobaki ke Ferre Gola abengaki bango, asouhaite Fally bonne chance. Tomonaki yango na versiel. Artiste wana apesi ta merci na héritier, apesi merci ta na Werrason, apesi merci ta na Wazekwa. Pourquoi bato bakozala baingrat ndenge wana? Mais aye mpe nokisana te, le 18 avril atoa na stade de Martyr. S'il te plaît, biso toke Turquie, pardon, après Turquie totala sikoyo Brésil, après Brésil totala sikoyo le 13 juin na biso tobeta double zénith, héritier. Bosopesa mite wana kaka. Yo, moi je touche, moi je joue dans l'équipe qui gagne. Jojo, boniko Chimene Buselu abomona elengi blake te ujana bomenanga bango vijana yabetaka bato konte ta siritan akoboma atindiki oyo akangi yo sikoyo. Pati yo mpo ndima bamusicien, fo ndima banani? Nga na ndima bamusicien baza politique wana. Héritier Watana baza politicien d'excellence, aza emi na bapoliticien. Tona de la fo, tona papa chéri, tona mpe Josa. Omoni oza mpena ko yo namonaka ndako ezala makala, fo eka makala ozonga su makala. Ngam na aleka ya Kamere. Na comprendre ke lelo Pacho RFI azalaka monoko mpo azalaka fi na biso badaniel Masaro, avandaka na fe na biso Kamere, motema mama ya Chati Aida. Mama Mida Kamere, mama présidente, mama présidente la Colombe Fondation. Na ndenge mpe ya mabe, tokopesa mpe ndeko no Ken mpe na conseil nda uti pota. Na conseil nini napesa? Pacho, mais tomona bino bososu na Ken. Te, nga nakokende na Turquie, nazonga nano, totala ngo nsima. Nakokende plein hiver. Ekomaka bilamba. Nakokende na plein hiver. Ya wuti France. Non, yo yo okenda bapoto, oyebi, moi je suis juif, en plus de civilisé, moi je connais bien la luxe. Yaza mosenzi. Voici maman tu. ya Congo Suisse mokonzi botala kaka. Oyebi ke Simene ko aza mpena moselu ya dongodongo kebako kaba bamona bamona buloji kindoki Simene moselu ya dongodongo kaba bamona. Okopesa mpe bato conseil na mission na biso, batali biso na Congo Suisse, baoyo balingaka Pacho Refi na numéro contact na en plus na badédicace. Pacho Refi, je viens déjà à Istanbul à partir de le 22 mars, le 29 mars tozobeta na kati ya Istanbul, précisément na Turquie. Bana Suisse, bana Bruxelles, Algérie, Maroc, Jérusalem, bokatisaka déjà. Nazwi bapele ebele. Merci à David Mombele, merci à Aspect Douma, motu nanga bi RFI na bombelo 10 valise. Merci à Aisha Tostaro, merci à Lila Lisiki, oh vraiment mi nayebi te. Merci à Jimmy Achoki, ah voilà baceinture ya Pacho Refi, le boss de boss, le boss Choa Tony Kabongo, agence Baraka Business. Ah, systématique nazoya bilamba nanga oyo na kotinda na koli ekeleka na agence wana, donc naosala pub ya agence Tedi Choa. Ah, Kabongo, papa Kazadi, papa Kazadi Ribin Onema, Rodik Diogo Rodriguez, le Turc noir, le grand joueur. Ah, Marco Ngunzi, la plus belle du monde, mama mokonzi abi aza mokonzi epaci kobwaka nga na kombo na baka mama mokonzi epaci niveau niveau na bomba héritier mbongo na niveau na kokabila yo bahéros. Ah, na medes bato mona tokutana na ye kuna. Merci à chef d'enterrement social azoya, merci à Tabou Fatou, merci à Mireille Kaseka bazoya événement, merci à Mireille Ileka bazoya, Régine Ilunga bazoya na kati ya Istanbul. Na bosani te grande sœur na ngai azala Istanbul na Ndula Wata. Merci na PDG Ted Tendai, le monde motema Rachel Fouta abi azo kosala scandale na Ndula héritier Daniel Masaro tozala na ye et Hervé Mananga son excellence, ministre Billy Kambale, Vivien Koyi, ah, Apocalypse Bella le millionnaire. Na bosani te yo yebi le prince de la ville Guy Malela Robit baza na Apocalypse Bella na mito na Paris. Guy Malela oyebi tozala na bango. Bienvenue Makanga. Na bosani te Zini Kumbi, ah, tout la masse direct tozala ebele. Boki epati oyo efi nazoyaka na Turquie, nazolata kaka mati moko ya pembe, Lacoste ya pembe, blouson likolo ya rouge wana ezolakisa sikoyo drapeau ya Turquie. Nazoya na bilamba te, bilamba tout nazozwa na Turquie, batelefone tout na Turquie, bacaméra, baordinateur, baparfum na Turquie, bana Turquie. Ah, bashera kitoko Aisha Tostaro, Aminata Sise, mais toujours mais bastar eza kisi nzora la Pati Orefi, Grâce Tembo tozokende na ye na bosani te. Ah, rrr surprise ezali héritier abi afula tala te. Tozokende mpe na bajaponais, tozokende mpe. Ah, ngai wata wata makambo bazobanga wata wata. Allo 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 allo, kindoki nayebisi yo wata diva kolata bilamba. Nayebisi yo talaka ngai na kobeta semble bablouson na bagrand y motoi bone nango ya molai lunette nga mpe japonais basigare onalakanda te. Nakomi na tembe kende nayebisi yo nasololi na planète, nasali voyage, nazongaki déjà. Héritier nayebisi yo Black Ocoin bakutaki na de la forêt, tozwi transmission ya systématique, mais na minute oyo totala planète. Nayebisi yo okoka ngombi héritier olata 4 bagues, 32 32, ça fait combien? Allo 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 allo, ça allo allo, tozobenga, tozobenga systématique. Tozobenga tiki tiki tiki. Tozobenga. Engombi ya makasi. Héritier na biso tozoya makasi ya kosakana te. Nayebisi yo Black au coin. Tala, ngai naza moto na bandi musique ça fait 21 ans. Nayebani makasi ba Laurent Lorenzo bazoya. Ba Chibo ya Pula. Mutu na ngai bive nga le propriétaire ya tika nga tala ndanga partout la ndenge na Maroc. Apesi nga mofiku ya osakana te apesi nga ensemble ya costume. Ba costume yango tout na otika na kini mpo nazokende kaka nde naza wana. Nayebisi yo Black au coin. Ba fan tout balingaka Wata, balingaka Patsho RFI. Ba momi ya kitoko nga mokonzi ya ba momi. Irène Mokabila, Rachel Molifa la plus belle du monde. La bosani te la plus belle du monde. Nadine. Ah, ekila. Tokutana kata Istanbul. Yo yebi. Tala, Patsho RFI. Kolombanga. Non, soki nakomi na Istanbul lelo lobi azoyamba ngai pa président national oyo ba diaspora tout ya Istanbul. Pe héritier azala réussi par ministre ya culture et art oyo ya Turquie. Nayebi so héritier aza na ngombi osakana. Kaka héritier alobi na nga page oyo refi nazosilisa sikoyo makambo nazosilisa sikoyo buzoba wana Schengen. Pour le 13 juin tozobeta double zenith. Abi pacho héritier abenga lelo na la vidéo abi naza na Roissy pacho oya na Roissy awa. Ken mpe nasalaki ba blague ya salite nga naza pacho oyo refi. Nayebi so naza 12 dan naotala monde makambo eza grave makambo tozwi yango tout en main le bouche corps na sinkili bango tout bazozwa na Istanbul boss live talaka Héritier ake azo voyager na yebi so engombi Héritier bipacho lala no pongi billet nga nazosombela visa nazweli yo na logement na kolia na yo na taxi okoloue David Mombele panza sango Cynthia Wadol Lila Lisiki Aisha Tostao Daous Kebe Okito Panda Chala Meje Edge Le béret rouge de Wata Xavier Lopez tokuta na Istanbul. Ah, rrr. Oui, Babi ouais, c'était là Pacho RFI, Babi alobaka na ye avec force, avec vitesse. Bon s'abonner massivement pena na Congo Suisse TV. Mamoulou Bazawa, oh boza na posa ba dédicace bino. Mon numéro c'est plus 243 9 91 29 14 84. Vraiment il faut bobenga Mamoulou Bapo. Babe baboka bino quand on se on te solo, quand on se pas on te solo pas. Merci à mon partenaire pour vraiment Rodrigue Kiaro et Mostonga Stine Janine. Et Bakaye et mon ami personnel Abdul Mokabila Leka Irani Mokabila bisous bye na bato solinga Mamoulou.